Shalom, shalom, peuple de Dieu, que l'Éternel Dieu Tout-Puissant vous bénisse. Jésus-Christ de Nazareth, lui qui règne au-dessus de tout, le maître des temps et des circonstances. C'est votre bien-aimé Israël Kindela, le prophète. Je suis revenu à Widi. J'ai béni Widi. Widi, c'est une plateforme d'évangélisation qui nous aide à porter les messages de Dieu, les messages de Jésus-Christ de Nazareth, jusqu'aux extrémités du monde. Nous parvenons à prêcher les gens de l'Océanie, les gens de l'Amérique, les gens de l'Europe, les gens de partout dans le monde entier, à travers de Widi Télévision. Que Dieu bénisse Widi et qu'il bénisse son cordon, les frères Nickel, Mavambu. Que Dieu vous bénisse, vous et votre famille, et qu'il bénisse le monde entier. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons prier avant de commencer. Éternel Dieu Tout-Puissant, Topamboli Kombo na yo, Nzambe ya Bibilia, Mo Santu ya likolo na se. Homela seko na seko, Nzambo Simba Kabranam, pe ministère na ye. O Sanjo la Nzambe ya Bibilia, O Simba Kandeboe. Nguya, oui, bandaki ko accompagner mosali na yo Eli, Moïse, pe basakoli mosusu. Lelo zali Nzambe na biso, Nzambe ya Daniel. Umela seko na seko to bonzeli ongonga oyo olobela biso Nzambe pepe sa biso maloba oyo eko kangola ngamo ko moto liboso pe bato bazolanda nga na nzela ya maloba oyo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Je crois avant de commencer ce message que tu as déjà obtenu ton miracle. Amen. Alléluia. Amen. Je crois avant de commencer, avant d'entamer ce message que tu l'as déjà obtenu. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lui, il est le commencement et la fin. Amen. Donc, il peut justement au commencement te donner ton miracle, Amen. opérer dans ta vie, Amen. avant même qu'il termine les choses. Amen. Parce qu'il gère, il a la parfaite maîtrise du commencement et la fin. Amen. Il a dit, je suis le premier et le dernier. Amen. Il peut agir en premier et il peut aussi agir au dernier. Amen. Il peut agir au début, il peut aussi agir à la fin. Amen. Alléluia. Amen. Le maître des temps et des circonstances. Amen. Quand il se présente, j'aime comment il se présente dans le livre d'Apocalypse. Il dit, je suis le premier et le dernier. Amen. J'étais mort, maintenant je suis vivant. Amen. Alléluia. Amen. J'étais mort, maintenant je suis vivant. Je suis le premier et le dernier, le commencement et la fin. Amen. Alléluia. Amen. L'alpha et l'oméga. Qu'il soit loué. Amen. nalobi ke okokozwa ya yo lipamboli kaka ne bandeli ya message avant napesa teme. Amen. Yambo ete napesa teme oyo okokoyamba ya yo na kombo na Yesu. Amen. Bisiko ozoyoka ngai komona te kozolanda ngo na telefone. Mona lokolo ozomona ngo boye pembeni na yo. Alléluia. Mona lokolo ke muto zote ya yo mbala moko boye. Yo mona ke miracle zo sala melanga mbala moko boye. Nalobi zo musala avant napesa teme. Nazolo ba zo promotion wana avance pour napesa teme. Nazolo ba ba demande kitisa bisika nyonso otika partout. Ba benga yo te. Ba benga yo avant ko tu teme banda na kombo na Yesu. Oh, Zwabana na kombo na Yesu. Avant la pesa thème. Mon petit thème bien aimé, c'est qu'on a bloc note. Rokonotango. Seigneur bouge seulement. Amen. Et il se fera. Amen. Koloningana kaka. Amen. Peko salama. Amen. Alléluia. Boningana kaka. Ba gymnastique belete. Amen. Tala, ezala ba makamususu foi na biso. Foi oya biso esenge tourner na yemoko nzambe. Amen. Bila zolo ba yete a dégager à se sentir que katinae mira nino pouvoir tonguya moko ebini et que coopérer miracle atuni na simbinga katina bino. Alléluia. Ok, bazaki na kati attroupement moya oyeba te na tuti ezate na ba porte ba répondre ba lobi makolo to na kati ba tebele. Comment se fait que yo to na biso na tuti yo qu'on a le certainement moutouma tutinga. Amen. Peut-être tutinga na certains loge bimi. Amen. Et tout est liaison de pas. Amen. Et ça dépend na nenga mouto ça tout en nzambe. Amen. Et ça dépend na yondengo ça tout en nzambe. Amen. Kondima. Alors nenga tout non et à ça se rendre compte que tout est loin et ça qui tout est lié à batunyo souté. Et ça qui tout est lié mosusu. Nde bimi sakinguya, benguya na boti. Et boti miracle. Na zolo bana tango oyo yo kanga. Bisiko zo kanga. Si a appliqué foi na yo le corps batunyo souté ba appliquer bongo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Au mon miracle ça la melona comme on a. Amen. Nzamba sala ba gymnastique belebelete. Mama swana zaki na posta te nkolo aya kotiela maboko ndatela ka batu mosusu. Azaki te na posta nkolo aya na ndaku na ye posta ele miracle. Azaki te na posta nkolo asala ba gymnastique belebele. Mazaki ka na posta nasimba kaka te lamba na ye. Amen.
Sona simbe lamba na ya pamba ngala obika. Amen. Parce que naye lamba comment na ngongu ya nzambe. Amen. Amen. Yes ça va moi. Bien. Naye lamba na ye na biloko na sasa nango et la tinguya ya nzambe. Amen. Bien aimé. Le loto ina foi wana. Amen. Foi ya bato yo bana posa te nzambe. Ah asa ba gymnastique ebele. Kolo ordonné kaka nde muto ando senga miracle pona mosali na yalo bikolo ko mimona pas se terre se déplacer. Yo ordonné kaka et ça. Amen. Bon, so totangi Bible était au là mais totangi la Bible était pour tous ceux qui fait ba bloc note. Merci beaucoup. Nazana mokanda ya Jean. Nazana mokanda ya Jean. Chapitre 5. Verset 3. Jean chapitre 5 verset 3. Oyo kana le logo moko eza place wana. Ba komini. Jean 3. Jean 5, 3. Voilà. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. 3. Sous ces portiques étaient couchés en grand nombre des malades. Ah! Na kati ya bisika wana batu balalaki ebele bato kobela ebele balalaki wana mpono sani Des aveugles, bato bamonaka te bakufi miso des boités, bato batambolaka malamu te des paralytiques, bato oyo baza na bilembo ya malamu te na banzoto na bango qui ont entendu le mouvement de l'eau. eloko yoki eloko balobi bando osela kaka mai esa nini eningana bavanda wana chaque jour bazelaka kaka nini eningana bien aimé dans le Seigneur. Eloko toti otanga oyo eza eloko oyo so oyebi mingi lisolo oyo ezaka lisolo oyo toyebi ke na piscine na Bethesda eboso na moko azalaki wana alalaka wana pendant 38 ans na kati ya 38 ans wana abanda kozela mokolo moko nkolo Yesu ayaki abikisaki eboso na wana. Bon na mitune eloko moko merci beaucoup na beti maboko mpona miracle nkolo asalaka. Amen. Mais na obeta mingi mokolo lelo miracle na maboko abanda da kosala. Amen. Na obeta mingi maboko na ba miracle abanda da kosala. Amen. Jésus-Christ. Lelo na ningi na louer kaya eboso noté. Jésus. Mais na ningi louer musala o maye bande kosala na ba via bato. Amen. Yes ça va bon. Bien évidemment. Pour maye bikisaka bato ebele par rapport ya mokolo oyo ya bikaka ye moko. Yes ça va bon. Libéla. Lelo na yo nanga tobika miracle. Amen. Eza na mutu moko kaka te etombaki spécialement. Que jour na ye. Po piscine etikaka te kobikisa bato po jour wana Yesu ayaka. Avant Yesu aya ye moko piscine bande kobikisa bato. Amen. Ebikisa bato ebele et même ba témoignage ebele. Amen. Alléluia. Amen. Mukolo Yesu aye akutende na kaye bosono. Wa bande kokoka te kozinda na kati ya mai. Mutu pa kosunga ye po zinda azaki ti. Amen. Nde Bible azoloba ke ye moko nkola yo kopesa ye miracle kokauka. Amen. Mais nga lelo no simba kaye bosono te. Amen. Lelo nga no simba la source là qui a apporté des solutions aux gens. Amen. Et ça na bon. Bien. Alléluia. Amen. Source wana babengi na Bethesda. Piscine. Chose étonnante, bien aimé, soko le kakango lelo to tiango na mutu. To landelango na. Et puis qui sait combien de bateaux avant Koloya? Et là, c'est pas les signes années. Ba boité, ba aveugle, ba tandenge na ndenge. Oyo botakate, oyo problème à musala, oyo problème à soi likamuni. Mutuna problème na ye. Et là, on quand moko bango nyos bandoze là. Mouvement Yamai. Oh, mais mouvement mai. Thème oyo siko ekoteli wa? Wapi. Temu tolo bakenkolo aninga na kaka pe ko salama e ko simba mais euteli wapi na faire comprendre. Bien aimé dans le Seigneur, ce que la piscine est mai. Amen. Ce qui t'ose en mai est la parole. Amen. Or la parole c'est Jésus. Amen. Amen. Ce dont tolo baké piscine wana ezaki yemo Yesu. Amen. Soki ningani eza ye moko soki aningani. Amen. Aningana na vino yo komoles. Amen. Nalobi aningana na vino na kombo na Amen. Aningana ozwa miracle na yo. Amen. Alléluia. Amen. C'est tout moment soki asali boye. Na biti nzamba sunganga na lete ko bakisa quelque chose na Bible. Nzamba molima basakoli. Jésus. Soka ko kotana na mozindo. Jésus. Nini bande ko sala kenko Yesu. Chaque tongo aningana voilà na jango. La Bible nous dit ceci. Voilà, nation. La Bible nous dit ceci. L'Éternel, sa bonté se renouvelle chaque matin.
Alléluia. Tongo nyonso bolamu na yela mukaka. Voilà. Ne bisika ozola musa koninga na yama. Amen. Yesu azaba moyo. Lokola bolamu na ye pona mokili eninga na kam tongo nyonso na zoloba tongo alobi to tongo ya lelo e raté yote ezala tour na yo. Amen. Eninga de la ndeyo. Parce que bonté na ye se renouvelle chaque matin. Amen. Pisino eninga na chaque jour, chaque matin. Précisément na tongo muto akonzinda muto liboso azuyaye et chaque jour est libéré muto moko. Amen. Na déclaré pour nde na oloba kabou miracle wana peut-être et sota tangue soyo na et sota tangue no te soyo et sosa na bon bien bien aninga na kaka. Amen. Sunga biso Ezekiel place ozana ngai loba Yesu azana bomoy. Yesu azana bomoy. Loba songisa siko libela na libela. Libela na libela. Jésus. Gloire à Dieu. Et c'est là ngai sengo so na te na kati ya widi. To bisika mususu na tokaka. Ah voilà c'est bon. Et c'est là ngai lenge makasi ndozo mona na transpirer. Na oka gitoko makasi. Ba bon c'est la biso Ézéchiel. 30 combien? 37. 37. À partir avec ces intro qui t'en a c'est. Oyo ke loko siko pona ça la déclaration. Matéa oezaki matéa ya déclaration directement. Et ça matéa na lobaki ke ozwa miracle avant que tu na terre. Amen. Ba misusu bazwa ki onka ka va ku to pesa terre. Amen. Mais misusu ba ozwa onka ka tonto te yao. Misusu ba ozwa onka tonto ko silisa. Et ça problème te. Tu na mutu na tanaye. Amen. Mais chalito ino makasi mais kondima na yo ele ka makasi ko le kalito. Amen. Premier. La main de l'Éternel fut sur moi. Oh, le bord nzambe ezaki likolo nanga. Et l'Éternel m'est transporté en esprit. Yawe nzamba matisinga wa aumela matisinga na molimo. Et me déposa dans le milieu d'une vallée. Atenga na bisika moko ya vallée. Rempli des ossements. Tala yango biku ebele. 2. Il me fit passer auprès d'eux. Aleki singa pembeni nango tout autour. Bisinzinga zinga nango. Et voici. Pe tala. Il était fort nombreux. Ezaki bele mikuwa yango. À la surface de la vallée. Na bisika ya vallée. Et ils étaient complètement secs. Yango ezaki akokauka penza. 3. Il me dit. Alobi nanga. Fils de l'homme. Mwana na moto. Ces os. Est-ce que mikuwa pourront-ils revivre? Et koko zonga susu na bomoy. Je répondis. Seigneur éternel. Yoga moto oyeba. Po yo mutokela mikuwa. Amen. Yo mutokela bato. Soza ko zonga na bongo yoka moto yebi. Amen. Tala naloba eloko moko. Yawe nzambe atala kana yo. Amen. Yam takela bato ayebi na ba problème bazaka nango. Amen. Ayebi ndenge nini na koko bimiso pe na problème wana. Ayebi ndenge nini na ko peso solution na likamboza nango. Amen. Chozo beta mutu ozela ka mbongo bisika moko ayebi lidusuni na ko fungula okana kite osimbongo. Amen. Na sepele na prophète Ézéchiel. Abio menkolo yonda muto oyeba. Soko c'est quoi toi c'est quoi te? Soko miko ko zonga suna bomoy. Tote. Réponse moko ya malam. Amen. Kita 4. Na sepele la mingi na suite avec ces oyo. 4. Il me dit alobinanga prophétise sur ces os. Sakola likolo ya mikuwa oyo. Et dit-leur osma desséché. Yebisa mikuwa ngo. Yo mikuwa oyo kauka. Écoutez la parole, dis-le. Boyoka lilo bananzambe yoka yela papa biazana. Na kombo na Yesu Kristo nde no te ya boy. Amen. Na lobi na kombo na Yesu Kristo nde no te ya boy. Mikuwa mikauka eza ba problème to nango. Ba mikuwa mikauka eza kozanga kobota. Kozanga kobala, kozanga bana, kozanga mbongo, kozanga musala, kozanga ba makambo ebele to nango, ba problème to nango na kati ya vie na biso o. Eza mikuwa mikauka. Amen. Ba ebisinga na sakola selon la parole de l'Éternel. Amen. Neko sakola selon la parole de l'Éternel. Amen. Nzamba na posate asala mouvement belé pour yo changer. Amen. Ce qui mokili munene o ya sala ngo na 6 jours. A combien plus forte raison yo zwa musala te. Amen. Nzamba kenyo kwa mana sujet na yo asala nango 1 mois. Te na obeta lisolo te ke na sala la ko suivre ba prière pendant 1 mois pour makambo efungwama. Na ola bakasi ko ndongo zo yo kaso ndimi ya mana ko yambi. Amen. Comme Yesu. Yesu azala ba mo. Bien là.
bozwa ya yo miracle na komona Yesu soko za na hôpital bao bana ba hôpital soko za na mutu moko aza pe na hôpital alléluia yo zo na message on kende ko tia yango na litoyi amarana ba osia tia yetala tia yende na solo ba mona litoyi tia yango na litoyi ala mukala komona Yesu ataza na kaya koma azoloba ayamba loboko na Nzambe na solo ba mona décision pe na foi impliquée. Amen. Oh, frère, ça démonstration. Et cette démonstration, il y a où ils ont mon anaté. Ferme assurance, c'est ma cambo de ce qu'on dit. Bien aimé, mon kilo est salamaboui. Amérique est amounene, Asie est amounene, Europe est amounene, Océanie est amounene, et bon Afrique. Nyonso akeli awa na sena likolo pendant 6 jours à Pamba. Ana posa ko uta te likolo akita bando sala ba mouvement belebele ndenga saka ba mouvement ce qui kutu mukila munene oyo asalela un mouvement il se mouvait au-dessus des eaux Bible zolo ba na Genèse après yo kolo ba pe salami et ya ebele boy asala ka na délai ya 6 jours bon ka problème na yo bien aimé Nzamba le mananango asa na ba soki ba mikolo mukilo yo na 6 jours à Pamba. Est-ce que o kopone place ngana za? Amen. Na te ya yo pona sili saboy. Nzambe ya likolo na se o mona ka bakabato ayebikana yo. Amen. Piscine oyo to beta ni solo ya de Bethesda en réalité zaka kombo anakate. Bana lelo yebango zaka piscine à Bethesda te zaka yemo Jésus. Amen. Parce que Jésus est cette piscine là. Amen. Parce que la piscine c'est de l'eau et l'eau c'est Jésus. Amen. Et zaka yemoko yeso avanda bana ko ningana. Amen. Pona bakaya bato ndenge na ndenge. Amen. Pourquoi le loto na moya le loto na tonga le loto ça dépend du lieu où vous vous trouvez. Amen. Na lobi ke nzamba ningana pona kana yo. Amen. Aningana na lobi na kana yo. Nzamba tsaka kaboye satana okima. Amen. Atiane kaka boasala ba mouvement belebele te bandoki wana ba opakata ba sundola dossier na yo ba otika yo leka na zoba ba abuje ka mukie abuje ka mukie ekosimbela yo ba benga yo bisika oyoyo ondoko zela bando bengote amen bato ba bwa kisa yo kala ba ozana posa na yo nzamba ko restaurer vie na yo nzamba ko rétablir yo tu seras restauré Bible zolo bana Job 22 que soko lungoli iniquité na tente na yo tu seras rétabli. Nzambe oyoyo ayebaka ko délivrer même ba coupable à mon ayo. Amen. A renouveler bonté na ye na vie na yo. Amen. A renouveler bolamu na vie na yo. Amen. Et la mukali susu tongo pa boti e boti la yo ba miracle. Ngolu ya Nzambe za la likolo ya joli kindela. Ngolu na Nzambe za la likolo ya batu nyonso za na bango na Europe. Na bi ngolu na Nzambe za la likolo ya Europe mobimba. Ngolu na Nzambe za likolo ya papa kiko za batu nyonso évangélisation internationale. Oh ngolu na Nzambe za likolo ya widi mobimba. Ngolu na Nzambe za likolo ya desimu mwamba na libota mobimba ya mwamba. Na bi ngolu na Nzambe za la likolo ya Dr Cedric Mayaka. Ngolu na Nzambe za la likolo ya Pavodi Manianfu. So ina yeba ki kombono menatangi pe kombono bene me ngolu na Nzambe za likolo Nzamba yebi kombono. Amen. Ngolu na Nzambe za likolo ba sakoli na enyoso na mondoyo. Batei sangolela mu pe bana na enyoso. Ngolu na Nzambe esimba moko na biso. Pe bolamu Nzambe etika bisote. Nzamba salela biso miracle. Aninga na ka mukie asa ne ba gymnastique te. Pe miracle ko sala mela biso. Ce que sali sengo ko renouveler bonté na ye. Tika ete na poko lelo ezala oui et amen parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Merci.